Nane bloga boya te fantana e. Kya gabi pe e. Yo mi ma batu likolo makasi boendeni. Babi ki ita ndambu, tansweza makasi, ki iti sandambu, tana se. Eh? Atana se e. Bon, on va le faire ma cam. Babi, au fait, si j'ai ma casse, eh, au bout qui t'es babi, eh, y'a au bout qui bordit, t'es mais au débord, débordit. Et comme il soumaille à la mer, babi, au débord, débordit. Mais la monnaie loi, ma baisse, n'a pas fini à quitter. Pointe noire. Ah. Y'a quand même, ma boy a slave. Moi, ouais. Bah, il est singa ici en haut. Ah, ça moi si il y a fille mon beau, il y a Chris mon beau. Côté à l'ibar na kinga boa. Ok, je comprends. Côté à l'ibar na kinga boa. Oh, donc il y a la fille qui t'a qui filmé. Il y a un des mecs qui à côté à l'ibar pas moi la moi. Oui oui oui, na y a qui. Moi il y a théâtre. Il y a théâtre puis mon tacala y a pas ni peu. Ok. Mais asa pena muto a mungwa. Ya mungwa pe na kuna yeba ki atate po longi pe na ebite. Ye ba ko benga nga ba ebi singat. Ah. Tabi na nga muto a mungwa. Ako ye kuta kotela ngona libala. Moi si pe ana nda kenda pe wenze. Se ba fute ki. Ah, na ebite. Ba sentime za na polo. Vraiment. Aussi, mais ba si ma ya suka suka kuna mboka. Eh, tale bota kamai. Bana na poka ba roliani, surtout ba mama be ba ki pate ke tongo pe mo na roliani na tongo. Mais na poka pa lenete so na tongo lené bien. Ba wa we la ka fufa tongo. Je suis un peu de tomates en bouma. Je suis vite. Je suis allé à la bouteille et je suis allé à la maison. Oh, qu'est-ce que c'est? Si vous avez des tomates, vous avez des tomates. Vous avez des tomates. Notre service fret, Peniel Chekiria, il y a une promotion pour nous continuer à l'abîmer précisément dans le Congo-Kinshasa. Tout ça, il y a une promotion qui est vraiment intéressante. Pour naba carton ou ils ont un départ bateau. Tout en départ en abisso, ils ont le 25 octobre. Tout tu as pris beaucoup vraiment et bien raisonnable. Ce coupin gib, ce que vous jamais dessus. Les moyens ils ont 07 74 32 05 91. 07 74 32 05 91. Nasa disponible de 9h à 23h. Bien à tout cela là vraiment bien vous appelez la bande de coups la possession la Congo Kinshasa le mot c'est la bande bas course bloc au yako lia na Congo Kinshasa au foot une bonne heure en France la qui va vraiment bloc ou bien parce que le bloc sur place na magasin tout ça dans le monde entier aux en Belgique aux en Londres États-Unis Canada Suède na Afrique du Sud na Angola partout. Na Lubumbashi partout en fait au Bengi Biso même par WhatsApp même par appel normal au Bengi Biso kuza biso mko ngam ko kozwanga to sola ma malamu pona ko tinda bilu la précisément na Congo Kinshasa vraiment kuza jamais de ce bilu kuza vraiment bien iza kitoko ya kopulate ya kitoko olimpe ba bande kono ba mélange Europe ma Europe lait Europe, chocolat Europe. Au lingi au bloc en Europe, na kini pe izali na primoko yamalam. Au lingi ba mila panache, ba mila vin mousse, ba mila champagne, ba mila oh monique, ils sont bon pour na ba fête oyo tout ça vraiment disponible. Au bengi biso de kosolo za jamais dessus.
Je vous aime beaucoup, l'amour du Seigneur. Ça ne m'a pas embolé la vie, non. Ce qui nous a monté, c'est que nous sommes à l'issue. Que nous ciao. 30. Ok? Voilà! Toye awa, na maman l'ikamba. Bibo bo sanapete le 26 mai, tous en la zénith de Paris. Ce qui nous a monté, en tout cas, sombara déjà billet, mbang, mbang, mbang. Sombara déjà billet, na yo, mbang, mbang, parce que le 26 mai, dans quelques jours, je crois dans 5, dans 7 jours, dans une semaine. C'est pas ça? Hein? Dans une semaine, non? Le 19, 20. Dans, voilà, dans une semaine. Alors, tous sont déjà bien habillés, tous à la zénith de Paris. Bana maman, Ezaya Koyinda. Rémi Kovodor. Azali souté parce que bino pe bolobe la Linda tant Linda na biso longwa ki bolobe la ki ya bino biso pe to kolobe la tangu Linda na biso to lo bakuta longwa ki tangu boka iba ba soupçon que Linda se souté na SB boya kolobe la en tout cas tour na bino pe to koya kolobe la Ah, botiki la si je mususu. Botiki la si je mususu. Rafin tumbaza en vie. Akufa poane. Bon, on a un réseau sur sa bouzobo. Eza akufi. Touba akunde karati. Nana otika na mouki. Bino bolobele Linda. Biso peto lobele Rémi Kovodor. Ya Rémi Kovodor. Kute ya ya solo. Bino sko boya koko se la Linda makambo. Sko biso pe. Rémi Kovodor. Ye mwa pe si matière. Rémi Kovodor ye mokonda pesi matiere. Bino ba fema boma sobo miko finga Rémi Kovodor bozwa soukolage na sasanage. Ba fema boma montute ameka ko finga Rémi Kovodor parce que Rémi Kovodor a okipe binote a okalkile binote. So ki bo meki bo ebi ba matiero Rémi Kovodor anango. Bo yebi Rémi Kovodor ba matière nini aza nango oso lelo Rémi Kovodor abe a bombade parce que biso ne soto komi kota Rémi. Eh Rémi a longwe, ye a longwa kala makambwe za ki so monte bebe. Lelo na zui fami ma boma mwwe, lo VIP, ko kamo fami ma boma ba olo ba kebomba yeba ate Rémi a pendula. Bino ba fami ma boma bo ma boma. Ba fami ma boma lelo na zui lobito na pese crête que lelo na oyana live a Rémi Kovodor. Fami li boma mora kome linga ilo bina butu na mona message on te na mona on lelo. Ayeko na yeko ebise benga a bengi. Après ekati. Oh mama mida nazo komelo ka message. Alobi ko tata alota bengi ba mora zo akato na komelo message. Ya fami li boma kome linga message. Oh mama mida Yo lobi Rémi Kovodor na bela ba wele la mobali zana ebiso vérité. Allô? Allô, bonjour Mida Boni. Bien maman. Na ebi ko zana live Mida, na ebi te soko yo ki sango ya mawa. Pona moni Mike, pona zo explique na live. Mike Web. Mike Web, la Mike na di chef. Azo explique ke la fina sala ki crise. Mucho tika tuto. La fini tumba. Ya ya to sa non matière wana non si matindela nga ngona pardon tindela nga nan na ebina nga te mama tindela nga kokota live mumba yango mama merci beaucoup eh hey! Muto wana sije musubu ena sije mususu family boma komelinga o mida yo lobby bela na nani ba wele li mobali e ana ngo bongo te zelana peso vrai version abi OK koma kas abando koma Ta la liste mlai. O Rémi Kovodor, bela e barate kazaka pendula. Tang ba voice wane yeko bima, ba voice obo yoka ya Rémi Kovodor, olo ba kaza posa mubaye na yako lala e. Tangu, voice, ba voice wane bimi, e bela tanke kretien, asepe la ki nangote. Bo yoka ninge ba olo be, nde fwe ma boma lobi. O bela tanke kretien, Ansepela ki teke Rémi azala pendula. Ya e barate bela e bagite ke Rémi azala defwa. Sko tang ba voice e ko bima ye moro Rémi Kovodor a confirmé ki defwa na ye bela ta ke kretien. Ayango a ebisa ki Rémi avanda ya azala kretien na koyo ko tambula na muto azaka defwa tengabi. Mama.
na répondre mama oko si parce que bolo bateke bela e bateke Rémi kuvudo azapindula bolo banabi bolo banangate ke bela atikala jamais ko e bake Rémi kuvudo ra deux fois bino bat bona ba commentaire est-ce que bela e bateke atikala ko e bateke Rémi kuvudo ra deux fois Paul le lotan ba voice bimi bela bengana ya lo bakenga na chrétien na ko ko tambona muto a deux fois te po na image nanga te fait ma boma wana boko singana o pesa ndé vraie version oye ute pa na ye moko oye ute pa na ye moko Rémi ayebi makasi oui ayebi bela ayebi ke Rémi a pendula nga kutu makamba famili boma na komelinga na zaku na te parce que bela ayebi ke Rémi a pendula bino bo abata ba pendula na bata ba mungwa Rémi eloro nini ba weleli oye uti na mnoko na ye moko Rémi Rémi alobi bela alobi ayebi saeke abane ko soupsone kazo bima na mobali na ye mobali angona bela bakabwana bakome ko bima na Rémi Rémi akome ko bima na mobali abela o bakabwana abengi Rémi atuni ye soki ozo bima na mobali nga parce que na ba preuve na yo ki boy tala boy Rémi bise non nga na obima na mobali noté ezake to solara ndenge yo moko bana ko tinda nga pa na ye ozo ki likambo tinda nga pa na ye na ke ko zo ba démarche a mike na ye daka yo parce que ça sert nga mais jamais na koma na niveau ko bima na ye abi non nga na zo ka ke ozo bima na ye Rémi a wanga ne bipete so ezaye solo ke Rémi a zo bima na mobali ngo ex ngo ya bela mais oyo nga na yoki Rémi alobi ye abima kané na mobali wana te mais bela kaniseli kaka mabe Rémi alobi za desi mutu musoko ka se mabe mais bela te parce que mobali wana bela présenta ye nyonso ayebi kutuna ba secret mususu ya kati o batu pe ba yebite pona mobali na parce que ndoti nde pa mobali wana Bela kaniselie ma bébé la eko bengane o nga na ova na yote parce que trahir nga o komi ko bimana mobali na ex na nga yo yeba ki relation na biso ko bimana yete Rémi a agira lobi ya tikala ko bimana mobali na te bela kaniselie ma bébé alors bela a komi ko bete ba 12 ton bela bengi a gangelie pona mobali wana ex wana bela komi ko bete ba 12 ambiance en tournage ezaka na maboko a Rémi Rémi mutabane ko zwa ambiance en tournage a eko posté et pa na ate bi commencer les missions na ambiance en tournage eza ambiance oyo bela pesa ka ke yo mtu o ana droit na batunyo so balobila nga yo mtu ana droit ya kozwa ambiance en tournage o leksa ke pa na yo o le la rambongo Rémi ko voda autant bela eko gangé na makamba mobali na ye après asutuka batourna batournage ambiance en tournage e komi et pa ya garçon o alibandi wana Garçon Libandi, boye bien non, garçon Libandi. Boye bien garçon Libandi non lobia. Non tant à kombote, bino mobo comprendre. Garçon Libandi, mouta komen kozo ambiance à tournage à komote na chaîne aye. Aye ko benga bela. Ah, bela pourquoi ambiance à tournage yo bande ko pe sango lobe na le la rambongo nande na soute na kayo, mais Libandi a komote ango. Bela bi oui, na ngam na pesi ango Libandi parce que yo a vre na ngate ou a faux. Ou trahir nga. Donc, c'est fini entre. Moi et toi. Yango mona ke avanda na ye. Tango bela ebi se se fini entre moi et toi. Ambiance pa tournage na pesi pa moutou mousso. Oza sou nelo koyo luka na famille bouma awate. Rémi ko vodo pa avanda na ye. Avay na ye tranquille ba mama. Bela na batou na ye ba yokani telma ba ye ba ki likangu na ye. Ba ke ko luka likangu ne ba foutie mbongo ba korompe likangu na ye. Ke soko zana ba matera a Rémi. Bimisa yango parce que ningeza boya trompa kayo akomi ko bima na mobali ya mama na biso bela tala mbongo yango topesi o paquet bimisa mokile ye bakaza kapendula kwa wanganaka yo so zana ba matière wana ba voice bimisa mokile ye ba ke Rémi a kapendula mbongo yango fami maboma ba futa mobali a Rémi mbongo po sambusa ye mobali a Rémi pa zana maîtrise te Abengi Rémi atunye yo komo bima na mobala bela bi non nga na bimite ye azoko silanga makam na bino nga na mobala neta azoko silanga makam na ebite soki na na yako ye bise buzo baboy nga mobala na lakisanga banda kala na komo moneta que sœur
nazata na nazarata na ida mabepo na yete mobala bité ba koki koko saté ba preve za nanani nanana ba eko ebisanga ke ba preve ezali hey! Rémi Kovodora expliquer mobala ni koyoka te mobala te mali ya kimbonga fait maboma azu ba voice nyonso apesi voilà yango azu ba voice nyonso apesi na maboka batabela bato abela ba yeko sala ba faux compte nde ba yeko tinde la biso mumune ke ba voice auto posta ki wana ba voice mumune ke to posta ki wana ya Rémi wana Yangwana ba fayema boma ba tinde la biso na ba faux compte ba zwa pa mobala Rémi ba pesa mobala Rémi mbongo ba korompa e po asambu sa Rémi. Rémi pe kanda wana lata lobi ako bino bo kende ko korompa mobala na ngana makamba lokuto ngana ebite bo kose nga makamba. Mobala ngo pe na bombika akombo me batu mususo ba koti. Donc ba oye bisa bino ba ou konfirme le bino makambeze bele. Mobala ngo to bombi na biso ka akombo po na respect. Mobala ou ba ou elela. Rémi alobi akoba ba kosele makamba bimisi vina ye kipendula ba voice na ye ba korompa mobali po apesa bango ba voice ba sambusa ye ye pasa na ba matière na bango akoya ko sambusa bango bana mama na zwi information moko mbangu mbangu awa tozongela live a Rémi siko ranfin tumba uto kufa bozela boza toko ta live siko.